oyo nyonso bapapa balobaki na biso ntango ekoki biso sikoyo tomipesa na makambo misato bolingo mibeko misala keke nyonso komona yo ekoyema mwana biloko na biso mama yo nde ozali mama ya mabota bato makambo mingi ya babepa na biso bato moyindo kasi ntango eboya bakosepela na biso kaka santan ekomota makambo elele tozali koluka ezali sera yo mabota maso motema epai na yo tata biso tososoli yo biso tondimeli yo biso tokolanda yo biso tososoli yo biso tondimeli yo biso tokolanda yo tozali koluka ezali sera yo mabota maso motema epai na yo tata biso tososoli yo biso tondimeli yo biso tokolanda yo biso tososoli yo biso tondimeli yo biso tokolanda yo Sedeto wanzambi tata mwanda velela beto bana bako tukulombola bakafulu watusikidikisa tusamba entsamu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa nzambi wa sedito yeuntwadi mwanda velela biko akalanga yetu tuka kwa yelevu se mwane mwanda velela amen na kombo tata mwana pe tata mulimo santo tolandaki matei na biso tata selo mutatei biso abandelaki na banzembo bayuda ake na mibeko mikanda na ye asuka toyokaki tobomba tosalela mpo mokolo wana tobika ya solo oyo lingomba ya tata molimo santo bobangi ya tata nzambe ebandela mayele towelela nano bokonzi ya likolo oyo etikali tokozwa yango bapapa bateyaki biso mingi papa mfumu alongo alobi makambo misato bolingo mibeko misala 88 alobi
tofongoli nzela ya makambo nyonso bazalaki kokanga nzela po ntango wana kamba nano etongami te. Nde kuna alobaki toza na retard ya botongi ya Yelusalemi. Elelo oyo makambo ezokomema biso mbango po totonga Yelusalemi. Biso bajene mai makila ezali kosala na makasi ezali totelemela makambo ya botongi ya Yelusalemi. Na septembre oyo tolobi libanga oyo ya bankole tolingi totya libanga mpe kodemare mbala moko. Elakisi ete bavolontaire tomonana mpe mingi ezala ndenge tobandaki mise. Makambo na biso etambola mbango po ete kuna mosala monene ekozala towumisa ndako wana te. Misala mingi ezokozala biso ya kolona. Papa atikaki baplasi ebele oyo ezali ke eza na programe monene ndenge tobanda kobokola mpe kolona oyo tobandi deja kolona tobandaki. Sikoyo tozali kozala de bateau de pêche oyo biloko tobanda kolona na bapoisson elambamaka esika moko kolesa basoso tosomba so biloko te kaka oyo tobanda kosala. Bangombe biloko mingi, bantaba, bameme, bantaba mosusu ebanda kobotela biso miliki. Bangombe mosusu ebanda kopesa biso miliki. Programme eza na moto bapapa batikaki yango lokola bateau elongwaki lobi na 16h. Baza koya sengeli place ekokomela babengi ke ifo tobongisa yango. Sengi bamama, sengi batata, fin du mois ntinsani ya monene kozala. Bango ntango baza koya bayokuta bato oyo bakozala prepare batikala kolakisa mosala nsima nde bakozonga. Alo ezosenga nde mbongo tosala makasi na bantinsani omansu makambo na kosenga makuna ekozala supporte na biso moko. Bamajuti bakobandela kozala supporte na biso moko kolesa bango makambo nyonso biso nde tokosupporte. Ntango tozalaki kozela esi ekoki ndenge balobaka tosimba mibeko bayebike biso bato ya mibeko bana mibeko tolakisa volonté ya malamu mpe bamona biso baderanger te. Balobi ke bamikimbangiste bayibaka te. O chance nzambe azali kopesa biso eza mosala monene. Balobi tolesa mokili moto na makuto akolakisa mosala na ye oyo ayekola. Toza kodemare misala na kati ya lingomba ndenge na ndenge babiro mpe ekozala lokuta ezala te, be ezala te, moyibi ezala te, makambo nyonso etambola ndenge nzambe alingi. Pa tozokende tokosala ya mingi bakoluka biso epai na epai bakimbangiste toteyaka bana mobulu te koswana te kobunda te
toyebi ke bana mosusu ntango bazalaki moke baza kosokola bango mai batia mokuwa nyama. Biso toza bakimbangiste, soki basokola yo mai epesaka kanda mai ya mikuwa nyama, tika makambo wana. Biso nde biso tokoteya mokili. Esprit mabe ezala te, kanda ezala te, mpo bakoluka biso bipai nyonso. Oza nana kimbangiste, bakotala bizaleli na yo, evandeli na yo, esaleli na yo, makambo nyonso ezala ya bien. Wana bakondima, mpo biso kimbangiste tolandaka mibeko. Tolingi mpe bato ya mobulu te, tolingi ka bato ya kimia. Ntango wana nde bapamboli kozala mingi, tokosala mpe ya mingi. Mpona kolakse te nyonso balobaki na biso elingi emonana. Etikali so mosika te, mpo tozali bana ya bolingo, bana mibeko, bana ya misala. Na ntango tolakisi kimia, tolakisi bolingo, tolakisi misala, ntango wana Nzambe akofungola manso oyo babongisa mpo na biso. Te yango wana likambo oyo tokende nango topanza sango na mokili mobimba. Papa alingi kimia, alingi mabe te. Oyo balaka biso na bapapa emonana. Banzela nyonso ezala kofungwama. Surtout biso bajere, tomelaka masanga te, tomelaka sigarete te, tomelaka diamba te. Mipepe wana ezali nano oyo biloko ebalolaka motu elakisa nzela malamu te, yango nde tosalelaka omonake totengami. Nzembo bayembaka ngai natengami mpo na mabe, faki pesa nano nzembo. Tozali nano ebele, ngai natengami mpo na mabe. Nzambe asala nini?
merci Faki yebaka ntango osali makambo wana esprit ya Nzambe ekimi. Bapapa balobaki ete bango bazalaka mosika te, bazalaka na biso pembeni. Soki osengi kaka oyo bokosenga, Nzambe akobongisa. Kasi soki tobebisi kaka, bakimi. Wana totengami makambo ebebi. Ole osenga otya libondeli ezosimba te. Sika makambo bafongoli nzela ntango ekoki, même basengi biso 1000 personnes, 500 personnes tokotinda, kasi kuna kokende kobebisa te. Makambo ekomi pembeni. Tobanda kotala oyo bakomi pesa na mosala, kasi soki oyokanaka sango ya mabe ekozala pasi. Oyo baza na mibeko, oyo basimbaka likambo ya Tata Nzambe, bango wana sikoyo bakozala bango posa na misala po towumela na mokili. Moke Nzambe apesi biso yango wana, tozala pre na programme monene Nzambe asali mpo na biso, na kombo Tata Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Munkumbwa se ye Mwana ye Tata Mwana velela.